Kombo na yo ilonga nanga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga nanga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga, Yesu, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga. Kombo na yo ilonga Yesu, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo esengo nanga. Kombo na yo esengo, kombo na yo esengo nanga, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, ton nom me donne la joie, Jésus. Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Namo na yo, Yesue. Namo na yo. Namo na yo, Yesue. Namo na yo. Nasimba yo, Yesue. Nasimba yo. Nasimba yo, Yesue. Nasimba. Nayako kanina yo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngombora yesekum.
nanakokani na yo, alléluia, alléluia, amen, alléluia, alléluia, kombo na Yesu kumama. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. Le roi des rois, Jésus, le roi des rois. Le pain de vie, c'est Jésus, le pain de vie. Le pain de vie, Jésus, le pain de Nanakokandinayo. Alléluia, alléluia, amen, alléluia. Alléluia, kombona Yesu kuma, Nanakokandinayo. Alléluia, alléluia, amen, alléluia, alléluia, kombona Yesu kum. Alléluia, Hosanna, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, sunga kokam, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, masungi nangai, alléluia, nananaya, alléluia, nabelelio, alléluia, nananaya, alléluia, natongo, alléluia, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, zananaya, alléluia, zananaya, we, kimbo, alléluia, alléluia, zananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nananaya, alléluia, nakumisio, alléluia, natongo, alléluia, alléluia, nabelelio, alléluia, natongo, alléluia, alléluia, kita sala, alléluia, Hosanna, alléluia, mosungi nangai, alléluia, zananaya, alléluia, Hosanna, Yahweh, Kembo, alléluia, alléluia, Hosanna, alléluia, zananaya, alléluia, Tobelelio, alléluia, Kita sala, alléluia, zananaya, alléluia. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants ce matin pour l'opportunité, pour cette grâce que tu viens de nous accorder, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Tu es digne, Seigneur. Et papa, pour un souffle de vie, oyo pesinga na tonga lelo. Papa, pour un jour de plus, oyo pesinga na tonga lelo. Merci, Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, est-ce que vous allez wana? Alléluia. Kolanda te pongi a tongo, kolanda te bolengo a tongo. Toi adoré, oya asali, oya sali komona na oya sali komona na te. Le roi de rois, le Seigneur des seigneurs, Nzambe abomoyi nanga, Nzambe ozali kolinga ete ngai na zala, na bomoyi, na tongo, alléluia, alléluia papa, alléluia, bien-aimé, kumisa epe na bambula, oyo nyonso wana okokisi wana, ebele bakomi na mbula wana te, kombo na Yesu ekumama. Kombo na Yesu esanjola mana tongo, alléluia, élevons Jésus, bénissons son Saint-Nom. Zambo abateli biso, to bandi kokende na suka mbula, yende mutu azali kobatela biso, bayeto bandaki na bango mbula, oyo 2021, bakomiti na suka te ndeko nanga, yango tozo kumisa ye, sanjola ye, na tongo, alléluia, Nzambe munene, Nzambe aboma, alléluia, Nzambe wakabeli biso, journée malamu, alléluia, tola muki, naza na pema, tango ke tozano na pema, to kumisa ye, Père de gloire. Je t'aime, Seigneur, et que je t'aimerai tant que je vivrai. Alléluia, toi, ma forteresse, tu es mon protecteur, tu es mon bouclier, tu es ma forteresse, et tu es le rocher qui me sert d'asile. Alléluia, na pambolio, na tongo, alléluia. Tu es ma haute retraite. Tant que je vivrai, j'exalterai toujours ton nom. Kombo mon santo, kombo mon kombo qui va kombo nyonso. Tango to kumisa na tongo, alléluia. Bien-aimé, malgré zanga yo te pona kwa adoré, asali aminene, mo bateli malam, soki abateli te, mo batela kombatela sepamba, et ezali bakufite, bakoki, kokumisa ye. Alléluia, mon âme t'adore, Seigneur, et mon âme adore l'Éternel, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alléluia, alléluia, tout ce qui est à moi. Alléluia, bénisse ton Saint-Nom, Seigneur.
que tout ce qui est à moi, Seigneur notre Dieu, bénisse ton Seigneur. Merci pour la Tongobala. Merci pour te jaline zambe. Merci pour te jaline zambe la bomba. Merci papa pour l'angolo oya kodenga et Seigneur notre Dieu. Naya kobelema et libosona bien-aimé ton le Seigneur. L'adoration attire la gloire et la présence de Dieu dans nos vies. Nous avons besoin de la présence de Dieu. Nous avons besoin de la gloire de Dieu. Afin que gloire ensemble et quitte. Alléluia, papa, tous à la vie sur mon côté. Que ton règne vienne, Seigneur, ce matin. Que ton règne vienne. Au régner katina bon na biso. Au régner katina mayanga di oh papa. Au régner na prière oh ya tongo oh papa. Alléluia, nous avons besoin de ta présence. Nous avons besoin de ta gloire. Bénissons son Seigneur. Alléluia, sanctifions le nom de Jésus. Élevons Jésus dans nos maisons. Alléluia, papa na bandaku na biso na bomo na biso. Élevé kombo la yo. Papa na kotombo la susu nai. Eliki ananga. Ozali nsambe ya bomo nanga. Na pamboli yo papa. Na kumisi monene na yo. Na tongo alelo. Olamanso yeri. Kosala na butu alelo. Ozala kimo bateli na ngai papa. Tango bayaki ete bafi na ngai papa. Yonde mutu obundeli ngai bitumba. Misu na ngai monite. Alléluia nzambo. Kumama na yo. Merci papa pour la santé madame. Merci Seigneur pour la moula mobimba. Kobatele obateli ngai bien-aimé. Tobandi kotika moi tango etikali novembre on a décembre. Totiki yango na maboko na nzambe te papa. Lolenge obateli biso. Na Seigneur uta na ebandela mbula. Papa na tango etikali. Kwete tosi sambula o. Dala toujours mo bateli na biso. Papa dala mo bundeli na biso. O bundela biso bitumba nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur to comme un moment que monde ya ténèbres ezali en colère contre nous. Yango telema na prière. Dekolanga. Etikete oyeba komatisa niveau na yo ya prière, niveau ya adoration et matin. Alléluia, zambo oyo papa mo bateli malam. Alléluia, salut du colon PC. Oh salut, salut komonana. Nous allons komonana te. Que toute la gloire te revienne. À toi la gloire, à toi la magnificence, à toi la splendeur, à toi l'honneur. Pour des siècles et des siècles. Mon côté, combo sous spécialité. Oye pesa mele biso, oye biso tobi kanango. Kaka combo na iso ton nom est au-dessus de tout ce qui peut se nommer. Et au ciel, et sur la terre, et en dessous de la terre. Combo sous spécialité. Kaka combo na yo. Tango toyeko tongo la combo oyo na tongo lelo. Deko nanga toyeko kota na mystère ya tongo. Na tongo ezali ete moment oye azali. Tango nde na tango yango. Banda ko glisse maloba. Ete papa kanisa ngai papa. Papa kota makambo na ngai. Papa bundela ngai. Papa longisa ngai. Papa yanola ngai. Papa na mona situation na ngai ko changer. Papa na tambola pe la tête haute. Alléluia papa. Alléluia Seigneur notre Dieu. Eta la nyonso oyo mungu na sala biso na kati ya libota. Eta la vie na ngai papa. Ndeko na ngai. Node toyebi situation na yo. Alobi ete na tongo azali koya azomo na mutute. Yango telema to telema na tongo. To combattre bolembu paresi ya tongo to combattre yango. Alléluia. Loba azali wana na tongo. Mystère yango ezali ke yende aye. Atelemi. Siko yo loba. Loba bien-aimé dans le Seigneur. Mukanda na yo bima. Libala na yo bima. Au nom de Jésus. Aite atake mosali na ye. Atosaka asalaka pe maloba ya basali na ye. Bachene nyonso ekangi yo ekweya. Au nom de Jésus-Christ. Alléluia loboko na nzambe. Ebikisa yo na maladi wana. Oh mona monene na nzambe kati na bombo na yo. Au nom puissant de Jésus. Papa to pamboli yo. Merci Seigneur notre Dieu pour la grâce oyo accordé biso. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Amen, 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 amen. Bien-aimé dans le Seigneur. Amen. Acclamons le Seigneur ce matin. Toko kiko silisa. Ito oyo adoration te. Sanke toyoka maloba na nzambe. Yango nde totelema. Toyoka maloba na nzambe. Yango nde maloba na nzambe. Esunga biso. Yango nde tango tokoyoka maloba na nzambe. Tokotika journée na biso. Na maboko na nzambe. Epe toko annule nyonso oyo mungu asali na butu ya lelo. Toko annule yango. Au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Shalom, na tongo ya lelo, na pesi binombote, na kombo, na Yesu. Toko kiko si sa te kilte ya tongo ya lelo, sans que to tanga maloba na nzambe.
yango bien-aimé dans le Seigneur tokomi moment était toyoka maloba na nzambe e nasima tokotika journée na biso na maboko na nzambe toko annulé oyo nyonso bandoto mabe oyo toloti na butu ya lelo parce que ndoto ezali mpe moyen oyo nzambe alobelaka biso ezali moyen au Saint-Esprit alakisaka biso makambo oyo ekoki kokomela biso yango nde tosakanaka na bandoto te ndeko na nga yango toko annule yango toko efase yango na makila na Yesu e na nsima tokotika journée na biso na maboko na nzambe toko bénir journée na biso ete toko dessiner yango ezala lolenge oyo biso tolingeli ete ezala yango nde toyeli na ntongo lelo la parole de Dieu. Pourquoi? Parce que au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Ngende konanga esengeli était tous à la connaissance et la parole et pe na tongo toye kande culte yango nande tozana parti pe ya parole de Dieu culte ezali moment où tozali koya pete de rendre gloire, hommage, puissance et pas une ensemble bien-aimé dans le Seigneur. Yango culte ezali moment où tozali komikitisa liboso na nzambe yango prière ya tongo na mystère o ya tongo mystère ya tongo elakisi ete nzambe azali koya koluka biso ndenge abanda kokende na jardin d'Eden pokwa nyonso epai ya Adam na Ève yango nde biso na ntango na biso par l'esprit il vient nous chercher chaque matin ayaka ete tosolana ye ezali moment yako rate te ndeko na nga ezali moment moko oyo ete toya tokutana na nzambe ntongo nyonso toya mpe na badoléance na biso epai na nzambe badifficulté na biso na ntongo ezali moment oyo bakotisaka badossier epai na nzambe oyo tomikitisaka epai na nzambe ndeko na nga tongo ezali na secret nango secret lisusu ezali ete ntango tozali ensemble yango ezali ete secret ezali ete ntango tozali ensemble selon le psaume 133 verset 1 tina 3 elingi koloba ete ntango tozali ensemble secret ezalaka wana ezali na makambo oyo esalamaka na kati ya molimo yango nde moma wana ezali moma oyo ke nzambe akitisaka mapamboli na ye epai ya bana na ye yango nde ntango mosusu obondelaki yo moko ozwi lipamboli te me ntango bozali na lisanga ntango bénédiction ya groupe ntango bénédiction ya ke bana nzambe asangani ekiti yaya oprofite na yango nde kozanga te osali malamu ete okata pongi na yo osali malamu ete na tongo ezali na bapréoccupation ntango mosusu ya misala ntango mosusu ya kobongisa bana yaya yango nde ozali komipesa epai na nzambe lola ezali komona yango ndeko na nga bien-aimé dans le Seigneur na tongo lelo na mikro ezali wa bino mote Philippe bien-aimé na ye pete ensemble biso nyonso toluka nzambe na moment oyo yango bien-aimé dans le Seigneur soki nano olaike te ndenge obandi bolaike soki nano sabona te soki ezali mbala na yo ya liboso yaya sabone na yo kobanga na yo teke oyo bakomona ngai kobanga te sabone ezali mpona mosala nzambe ete esala mpe commentaire kobanga bato te yesu alobi soki oyoki ngai soni na miso ya bato liboso ya tata mokolo wana na ngai mpe nakoyoka yo soni ndeko na ngai yesu akowanga na yo ndenge ozali kowangana mpo na bato alleluya yango bien-aimé dans le Seigneur tokotanga maloba na nzambe mikolo lisusu tozali kotanga maloba na nzambe mpona ntina ya traversé ya mer rouge elingi koloba traversé ya délivrance traversé ya ke tozalaki na mokili tondimeli nzambe yaya ndimela yesu ngai nakobanda komemela bino kaka yesu kaka bongwana na royaume des cieux masumu tika masumu yango nde mateya oyo ngani nakobanda koteya yo ndeko nanga ata nakei bamateya mosusu me ngai nazali kaka yesu ndimela yesu na ntongo na lelo
yamba Yesu na tonga lelo zala kaka yo Yesu na Yesu awa na ye kolakisa yo ba doctrine te ba église te awa ngai na zola kisa yo kaka Yesu ete yende azali nzela azali solo azali bomo soki olingi solo ezali kati na Yesu ezali Yesu ye moko soki olingi bomo Yesu soki olingi oete obonga omona changement na vie na yo me Yesu kaka yende nzela mosusu ezali te kombo mosusu ezali te oyepesameli biso po ete biso tobika na yango ndimela ye lelo toza na bato batondi na kati na baeglize bapagano na bapagano meka ye kaka mwa likambo moke kaka okomona nde ete nature na ye ete bon nzambe ezali te yango te ngai mpe nazolinga ke yo ozala bongo te yo oyo ozali koyoka nga pesa motema na yo epai na nzambe ale fongola yango na ntongo nyonso ntango nyonso ete Seigneur napesi yo motema bien-aimé dans le Seigneur na ntongo lelo toza lisusu na makambo moko ya malamu oyo esengeli ete tolanda Alléluia. Tokotanga maloba na Nzambe na mokanda ya Esaïe chapitre 43 verset 18 na 19. Esaïe 43 verset 18 na 19. Bien-aimé dans le Seigneur, maloba na Nzambe le Bible. Ne pensez pas aux événements passés et ne considérez plus ce qui est ancien. Voici, je vais faire une chose nouvelle sur le point d'arriver. Ne la comprenez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et des fleuves dans la solitude. Bien-aimé, dans le Seigneur. C'est la parole du Seigneur. Tonga lelo ete bokanisa te makambo oeleka makambo ya kala. Ndeko na ngai kokanisa te makambo ya kala. Pona nini tokanisaka makambo ya kala? Ezali lolenge totangaki mokolo wana na Exode chapitre 14. Bana Israël liboso ya mer rouge ndeko na nga babandi kolenga babandi kobanga pona nini po ete bamonaki na nsima na bango ete Pharaon azali koya na armée mobimba babandi kolela epai na Nzambe babandi kolela ke pona nini yo Moïse ifale otika biso na kati ya Égypte yaya kokanisa Égypte te pete ba problème ezali liboso na po ete rien ne semble marcher ndeko na ngai kokanisa Égypte te kutu ntango nabandaki kozwa mibali nabandaki komona pasi ya boye te vraiment nakomi kozanga mbongo boye ba oyo kutu ba oyo bazali mitu likolo banda baye awa mikanda ebima bazwa bandako me ngai awa eloko moko te rien ne semble marcher. Vraiment il faut kaka nazongela kaka makambo wana ndeko na ngai kokanisa makambo ya kala te makambo wana esi eleki makambo ya Égypte. Eske na basepulcre ezalaki te na Égypte po ete tokufa ata kuna bakunda biso kuna yaya kokanisa wana te situation wana ya kala wana kokanisa yango susu te. Ntango wana yozosakana na ngai oyebi ntango ngai nazalaka elo nase na beti yo ngai na banda kondima buzoba te yaya ese leka kuna tobandaki kolia mambisi kutu oyo ebanda kokute biso eloko te yaya kokanisa ba événement ya passé te ndeko na nga yango bien-aimé dans le Seigneur. Même au mot d'ensemble de Moïse, ayebisa bango, ne craignez pas, ne craignez rien, restez en place. Exode chapitre 14, commanda 9 tina 13, ce qui au kota lango, au commanda maloba na zoloba. Bo banga te na tongo lelo, pesande kondima na yo epai na Nzambe, ete Nzambe abatela kondima na yo, ne craignez pas. Regardez la délivrance que l'Éternel va vous accorder en ce jour. La délivrance est allée par Nzambe. Na pasteur na binote, na papa Philippe te, mais na foi na yo. Jésus tango abanda ko big sabato, abanda ko loba tango nyonso.
Ta foi t'a sauvé. Est-ce que vous avez la foi? Est-ce que vous avez la foi? Liboso, il n'y a pas de problème. Liboso, il n'y a pas de problème. Il y a un qui sa foi na yo. Liboso, il y a un bali, il y a un kalawana, comme Kolandalanda yo. La qui sa que vous avez ensemble. Na kotamboula na sanctification. Dans la crainte de Dieu. Ndekonanga tango zalaka yo moko. Bozambe na lubakango tango nyo spécialité. Prenez toujours prier boy. Ou bien na ba église. Wana toza ba centre. Mais devant les problèmes. Devant des allocations familiales. Là qui ça que osa ensemble. Devant des situations compliquées. Là qui ça que osa ensemble. Tokanisate makambo oyo. Et c'est les cas. Et les cas nango. Moïse a le que ces Égyptiens-là que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. L'Éternel combattra pour vous et vous gardez le silence. L'Éternel combattra pour vous et l'Ikoloba. Tobele la ye ke ye akota bitumba na biso. Yaya kozangisa kondima na yo te. Yaya kwete makambo ezali kosimba te. Yozo kanisa ke ezo simba te nzamba azomona yo te. Yozo kanisa ke ezo simba te nzamba ayebi te. Ndeko nanga yango ndema le voto tari na lelo. Ne pensez pas aux événements au passé et ne considérez pas ce qui est ancien. Ou considérez yango te ngai na moni na ngai na kende boy na sala boy na zonga na ngai ata ndenge na bandaki koyiba na magasin et siko na koma mbongo ezali lisusu te. Ndeko na ngai kokasa te makambo wana eleka. Seigneur, voici, je vais faire une chose nouvelle. Nzambe oyo asala likolo pese nini akoki ko créer te na vie na yo. Bo senga yango. Senga yango. Oyebi li isese ya mwana oyo abimaki osenga mbongo epata tata bango akei ko sala ambiance mbongo esile. Metango azongi tata asaleli efe. Metala ndeko na ye oyo azalaki na ndako. Abi papa tozalaka na yo ya mikolo nyonso. Nano osalanga fete te. Nano osalanga olatisanga elamba ya boye te. Oyo moto akende kobebisa biloko na yo. Ozoyamba ye boye. Yoka réponse ya tata. Me tozalaka na yo mikolo nyonso. Osengaka te. Yaya tozalaka na nzambe mikolo nyonso. Senga tozokende kaka baprieka. Na bukie, na kati, moto, milimo. Me tosengaka te senga. Papa libala, papa kimia, papa nazana yango nde priero na zola sabino na tongo. Buka katawana na bamoyi na batango susu metango zoli koya na tongo na tikete na lakisa yo et prière ya kosenga. Mwana le buke, patata le buke to sala na yo ndako biloko nyonso na sakanango ezaka ya yo. Me yo senga na yo te. Olo baka na yo te. Ba mo bimba tolo baka te. Yango nde bozomona situation difficile boso nzamba a fonctionnaka ndenge wana olobi te ye mpe azotala yo libala yango etelemi nango mukanda yango etelemi senga yango ke eya ekokisama alobi ke nini akoki kosala te alobi ke je vais faire une chose nouvelle nzambe nanga créer makambo ya sika na bomoi nanga réorienter bomoi nanga sunga ngai papa vie nanga efungwama baporte ezali liboso nanga ekangama efungwama au nom de Jésus. Basengaka balobelaka yango papa nazomona ba blocage na vie nanga papa nazomona malade eka malade mutu oyo na comprenaka te mutu ana bondela Seigneur bikisanga na mutu oyo papa nalingi nazala na kinga na mutu oyo ata ozala malade ya cancer oyo ya la foi porte ya makambo nyonso c'est la foi. Mais nakoki komemela yo yango te nga nazoteya yo yango mais yo nde zala na foi wana yo moko zala na foi wana kobanga te. Ne la comprenez-vous pas? Je mettrai un chemin dans le désert et deux fleuves dans la solitude. Eli koloba na place wana oka vie ezali comment compliqué zambe alobi na yo na tongo ya lelo
alinga sala makambo ya sika na bomoi na yo tobondeli na kombo na Yesu ndeko na ngai kobanga te kanga misu bisika ozali. Merci au Seigneur notre Dieu pona maloba oyo elingi koloba ete Seigneur alingi ete ozala na courage ete olembisa nzoto te et ose décourager te, ne te décourage pas. Yango ndenge nazali koloba na bino na makambo oyo Moïse alobaki na peuple alobi ke ne vous découragez pas. Bon se décourager te na tongo lelo ngai pe Moïse ya tango o nazo yebisa yo na tongo lelo ko se décourager te, ne considère pas les choses passées. O ba ayo to banda ko lia en Égypte, o ba poireau to banda ko lia en Égypte, Égypte que tu ezalaki bien. O ba di ko lula via ya kimupagano ndenge ozalaki no ya ezali bongo te. Nzambe alingi bongo te ndeko nanga, Nzambe alingi ete tokanga manali papa na pesi yo motema na tongo lelo moko ya moko pesa motema na yo epai na Nzambe papa na pesi yo kondima nanga, papa batela kondima nanga, papa na pengwa te na bunga te na beba te, papa batela kondima nanga pesa ngai makasi. Nzambe tata ndeko nanga yo bandi ko se décourager, o bandi ko kutu tango ya kobondela zo kokasusu kobondela te ya bondela epai na Nzambe, bondela epai na Nzambe te papa sunga ngai, papa telemisa ngai. Alléluia bien-aimé dans le Seigneur. Psaume 79 verset 9. Psaume 79 verset 9. Et le Bible, secours-moi, Dieu de mon salut, pour la gloire de ton nom, délivre-moi et pardonne nos péchés à cause de ton nom. Bien-aimé dans le Seigneur, yango dengana lobakake, tango zali boso ya la parole de Dieu, il faut au méditer kango. Ah ba komi secours no, yo oche secours-moi, Dieu de mon salut, pour la gloire de ton nom. Place balobi délivre-nous, au commis, au lobby que Seigneur délivre-moi et pardonne mes péchés à cause de ton nom. Kaka pona tina na kombo na ce que zuye ke pona kombo na ye yango Nzambe akomaka alembaka alobi ke papa ka pona yo elikoloba pona ngai te pona bola nini o tozana tozana mérite ata mokote et surtout biso ba tozali na tango o tozali na tango ya grâce ezali ya kofuluka ezali ebele soki tokoki makamute e kozala faute ya Nzambe te ezali faute na biso moko kwete batu ya karabal prophète batu minene basondaki kwete baye batango nini ya grâce e kozala ndenge nini Nzambe na ngai komisa ngai pe na vivre na tango ya grâce. Nzambe alobi jamais ezali mpona bino te motu moko kaka Simeon kaka ye moko motu tango aliambi bébé Jésus alobi ke Seigneur misu na ngai emoni tikete sikoyo nakende elingi koloba tikete nakufa yango nde biso bato ya tango ya grâce oyo etonde ebele ose décourage mpona nini ne te décourage pas yaka kaka tango nyonso epai na Nzambe avant le lever du soleil bondela Nzambe secours-moi mon Dieu et pour le Dieu de mon salut pour la gloire de ton nom. Papa Nabala pour la gloire de ton nom. Nabonga pour la gloire de ton nom. Et zalate ke po ete batuba mona ke na bongi. Et batuba na prouvé bato prouvé nani oko prouvé motote. Et zali pour la gloire de Dieu. Et délivre-moi. Papa kata ba singa nyonso. Oe kangi bomo inanga. Papa brisé ba blocage nyonso. Oe zali kati na bomo inanga. Papa buka yango nyonso. Papa libéré vie nanga. Papa fongola ba porte nyonso. Oe kangama na bomo nanga. Oe zali kosala ete rien ne semble marcher. Yango nde tango ke rien ne semble marcher. Tango ke ba situation ekomaka difficile. Yango nde ozomona moto. Abandi kokanisa makambo ya kala. Ne pensez pas aux choses anciennes. Et mes frères, mes sœurs, na tongo alelo. Pense au Seigneur Jésus na lobi ete anazo même la yo Yesu oya kufa pona yo. Alléluia, c'est lui qui s'est rabaissé pour toi. Pense à Jésus jour et nuit. Tambola na Jésus tango nyonso. C'est lui qui est devenu semblable aux hommes. Oya pesa bomo na ye pona yo. Ete pete obika yende zela yende solo yende bomo ya ezana nyonso kati na ye ezali ko kanisa yango te. Alléluia. Papa, papa, nyonso ezali kangamela ngai fongolela ngai yango
Au nom de Jésus, libala nangai papa, et yaya otanga likambo na yo na kombo nango, yango de kozala te lokola mwana wana azalaki na tata biloko ebele na ndako, mwana mobimba asengaka te, senga ezala mbongo, senga, alléluia, Nzambe, ezala guérison, senga, papa guéris-moi à cause de ton nom. Alléluia, pour ta bonté. Alléluia, Biki Sanga Sunganga, Seigneur, pour ton amour. Alléluia, alléluia. Au nom puissant de Jésus. Yango de babon de la kabongo. Natongo, Nekonanga, Kokansa Makambo, Elekate, Kokansa Muibi, Ozalaki Nango, Kokansa Teke Nengo Bada Kosimba Mbongo, Elozali Kosimba Te, et problème sous ce jali que loko la tondimela, Yango de Malisumo Oto Sale sous Yangwana, que tango dimela Nzambe, monde ya ténèbres telema, et Kanza a telema, Adakana Kanda Makasi Ponayo, Yango Zomona Makambo, Bela Azo Yazo Panza, Azo Boma, Azo Bebisa, Yango de Kolanga. Alléluia. Merci Seigneur pour Natango Malamotoreki Bosonayo. Éternel désormais, Totiki moment, et Totiki journée Nabiso, Namamboko Nayo, Ndekonanga ya Diboso Tozali ko effacer, Nyanso Omunguna Sal Nabutu Alelo, effacer Yango, to condamné Yango, Bando Tonyo Somabe, na condamné Yango, Tozo Mela Makilana Yeso, et Bimisa ba poison Nyonso Ezali Kat Nabiso, ba venin Nyonso Ezali Kat Nabiso, au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Natongo Alléluia. Alléluia. Nyonso Munguna Sali Nabutu Alléluia. Alléluia, toi annulé yango, ba programme nae, ba agenda nae, ba programme to déprogrammer, ba programme nae, ba agenda nae, ba calendrier nae, o nyonso abongisi, to tumbi yango na moto, na tongo, aussi to lati kombo na yesu, nyata ba nyoka nyonso, bazali kat na bombo na yo, ba bazali kosuwa yo, ete vi na yo ebongate, nyata, na tongo alelo to nyati, ba scorpion nyonso, na tongo alelo to nyati, alléluia. Alléluia, ton nyati, force nyonso ya ténèbres, bas scorpion, yango de ba problème na yo, te ba difficulté na yo, yango de tango ezali kosuwa yo, talandenge koma mawa, talandenge koma découragé, nyata découragement, au nom puissant de Jésus, tumba yango, na kombo na Yesu, démon mokote a opéré na vie na ngai mokolo alelo, mokolo na ngai e alelo na maboko na Nzambe, eza la journée ya recueillement, journée ya bonheur, journée ya kimia, na kombo na Yesu, journée ya lumière. Et papa yo loba ete, onyo so akolanda yo, akotambola na ténèbres te papa ténèbres, et limwa na vie nanga. Alléluia, Nzambe, journée ya solution, ya ba problème nanga, journée ya protection, journée ya sécurité, journée ya recueillement, journée ya méditation, alléluia, journée ya adoration, journée ya louange, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. Que le Seigneur de Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Seigneur de Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde la grâce en abondance. Qu'il tourne les regards vers vous, qu'il vous donne la paix du cœur, qu'il vous donne la joie de vivre. Et yaya Nzamba Kokisa, pour ça ya moté manayona tongo alelo, les yeux de l'Éternel qui parcourt toute la terre, délocalise ce matin au nom puissant de Jésus. Alléluia. Osa la source abattue, osa la source na ma souci, ma souci et longwa katina yo. Au nom de Jésus, le boko Nzambe langa et touché yo na tongo alelo, Nzamba consolé yo na tongo alelo. Au nom de Jésus, osali chwa malamu akoya, azali mwana na mutute, wete abosa na mbola mnyonso bozo sala ponaye, ete ezala tango ozali kolekisa na prière, o ezali ya pambate, pambolama, ba porte nyonso efungwa melayo. Au nom de Jésus, na déclaré yango atake musali na ye, aza kasima maloba basali na ye, ete ba porte nyonso efungwa melayo. Oyamba libala na yo, oyamba guérison na yo, oyamba solution na problème na yo, na tongo ya lelo. Au nom de Jésus, nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimés, dans le Seigneur. Acclamons le Seigneur. Il est vivant, il est avec nous. Kokanse susute makamba kala, kokanse susute mibali akala na zongela ta mubali wana non dekolanga tokoma na nzela ya non retour ete tozali ko avancer na nkolo. Courage, courage ma soeur, courage mon frère, na tonga lelo, Yesu aza na bomo, Yesu nde moto aza na solution, ya ba problème na yo.
Au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Bien-aimés dans le Seigneur, Totikala Ata 2 à 3 minutes et peut-être car communiquer Nabiso est très important. Bien-aimés dans le Seigneur, désormais, chaque dimanche, enseignement biblique à partir il y a 17h et plus ou moins 1 heure du temps. Enseignement biblique pour n'aller prêter. Zambe azomona qui tozali détruit, tozali koko amakamute pour n'aller prêter connaissance et égalité katinabiso. Yangonde zambe azolinga bon zambe tokola. Yangonde bien-aimé dans le Seigneur, tozangate chaque dimanche 17h et zalingo ngamalam et prêter ça dimanche mutunyoso ozanandako. Et Koko Zalatam sous nos 30 minutes, 45 minutes, mais Tokobandako, Kelenango, Moulaï Makasité, ceux qui tombent sous Moulaï Mingi et Kobandako Zala 1 heure du temps, voire même temps sous moins de 30 minutes, Négé et enseignement Yango et Kobandako Zalela. Kozangate, PSAP, YPSAP, Bande comme sous et Bayebaki, programme et Kozala régulier, et tous les dimanches à partir il y a 17h. Il y a Bruxelles, et Alpes, il y a Paris, et en gros, Montunyoso, Bissika Ozali, Otala, décalage horaire Nabino. Bien-aimé dans le Seigneur, ma coordonnée Nabisonyoso, et Zali Nassé, à la rubrique, il y a la description, en gros, Nyoso, au Alingi, contacte si tu as un problème spirituel, au contacter Bisso, Zambé, et Akosungayo. Et puis, Nasewana et Bosunga Musala ensemble ba coordonnées ya finance et Zalipe Nasewana de Kolangato Sunga Musala o Musala et Kende Liboso na finance na yo na mbongo da yo tozana na ibandeli tozan pour ça avec bloc belé na banseima na tokolinga et ba image et banda ko bima mais na ba condition otozana ngo moyen to dibisa ba image nano ezalité de Kolanga yango de esa mbongo na yo esala Musala nzambe esala évangélisation, bien-aimé dans le Seigneur. Tout sanganaka pourquoi nyoso kobanda ngoma ya 21h 21h30 yango de kozangate il s'appelle bandeko na prière authentique était la prière agressive du soir yaka était to bongisa terrain avant ya kolala to koki kolala bongote bato bakende kolala bala mukate prière ya pourquoi ezali prière o ba sakana kanangote. Tongo nyonso du lundi au vendredi, tozali et Kobanda prière nabiso culte, il y a mystère, il y a Tongo de 7h à 7h30, mais samedi na dimanche et vendredi Kobanda ngonga 5h30 6h yaka pe okota na mystère ya Tongo. Chaque mercredi, les alliés prière spéciale pour na bana oyabiso bana na yo oyo nano botite pe tozo de la pona batu oyo ki bazana ba difficulté ya kobota ce qui ozana kawana obengi biso ete tosunga yo na prière. Donc mercredi et de 21h à 21h30 tozana prière wana ya bana ezali spécial mais mercredi ya suka moi yango de tozalaka na jeune yango au quotidien na yoti 18h 21h oye ete tokutani ndeko nanga soki kena no s'abonner na yo partager to sala musala nzambe et ba bénédiction mususu ezali conditionné na musala que soki ki usali yango nzambe apamboli yo to partager to liker bo sala commentaire na mona ba commentaire na bino tangu vidéo ezali ko tikala na chaîne boya bo sala commentaire bo pesa ba témoignage nzambe akopambola yo ndeko nanga yango de otozaki nango tanto komi anande kunanga tokomi nasuka yango tokutani susu mukolo ya lobi dans une autre prière ya Tongo ya mystère ya Tongo ya kaokota na mystère ya Tongo de kolanga ete omona nzambe ndenge ako changer vie na yo azoloba na Tongo ke na zozela mais na zomona mutute yaka okota na mystère ya Tongo tanto komi na tokomi nasuka. Amen, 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 amen.